bandeko botu lisusu libaku ya kolanda biso de partout awa na République démocratique ya Congo poninité na bandeko ya Angola kuna tolobi mbote na nengwa Mazebo, mbote na nengwa Kamenga, mbote na nengwa Nzelema, bango yonso bazwa mikuna na kati ya Luanda na Angola. Ponini te tolobi mbote na nengwa Mvuvi, mbote na nengwa Nanga Bafudisoni, mbote na nengwa Bikotele, mbote na nengwa Muzembe ya Papa Levi Lubokolo, Papa na Kemi na Keina, Kimia Fumu Kimbangu Balongo Pema Mkoko, Weza na Bino Banso. Toko likia masolo ya lelo, toko banda na ino na ko yanola na mituna ye bandeko ba kumeli biso kuna na libanda ya mboka ko landela masolo na biso ye tobeteki na mikoleleki kokoma moto ya mbongo kozala moto ya mbongo yango nde ezalaki masolo ya poso ye eleki na botosi tokotanga mituna kasi tokotanga bakombo na bino te na bandeko ye bafingi na bandeko ye bomeseni kosilika tozwi koyebisa bino bokebela kanda AVC ekoboma bozwi kosilika po nini bozwi kosilika po nini bokeba batension ekomi kofrape bato mutuna ya yambo ndeko atuni biso ndeko journaliste ngai ndeko journaliste po yo nano okoma poto te yango ozali kobenga bana ya poto balongwa poto bakenda village mpona kosala bilanga oyebi degré ya incompatibilité te oza kotia na ba vie ya bato bino bato boza na Kinshasa bokenda mboka me kobenga te bana ya poto po bakenda kosala bilanga na bamboka wana eza distraction totale matondo ndeko makanisi ya moto batiaka yango clôture te ndenge ofandi okoki omona po komi mobali ya reine ya mboka moko ya rome moko songolo soko ya princesse ya rome moko songolo jeune fille pa kokoki pe kofanda na ndako na moni akomi na ye deuxième femme ton première femme ya l'homme le plus riche du monde makanisi ya moto tango ebisi ngai incompatibilité moto akoki kouta mikili ya poto te po akenda kosala bilanga na mboka pe obengi ngai distrait ezalaka be bongo soko koti na nganda ya bangi okeyi koyebisa bameli bangi kelika eze mabe bakobenga yo distrait bakobenga yo rever bakobenga yo retardé okozala qualifié de tout le monde jeune fille soko akoti na âge ya puberté eke yaya moko ya kartier aze kozwa ntango ya kopesaka ye toli akobenga yango dérangement akobenga yango distraction soko bakutani to bamonani na nzila soko amoni liboso akokima ye pa kodistrai nga suba makelele pampam ingeta eyalaka bongo eyalaka bongo moto aliboma mpe afingaka bato ya normal maboma
tant que je finis bato normal ma boma wana ya zeko lia na fulu zeko pona biloko nde kondombele distrait c'est pas si peu incompatibilité bako kite ko bana bana ya poto mais na tuni nde ko komona na profil na yo nga na kopesa yo ajete moleki 45 ans tant mosusu na bite soko ko ebisa ngai $2000 ya banquier na $10000 ya moto ya bilanga $10000 nini eleki na valeur biso badistrait yo moto mayele $10000 ya banquier $10000 ya bureaucrate na $10000 ya pauvre paysan $10000 ya moto atumbaka makala $10000 ya moto asalaka bilanga $10000 nini eleki $10000 moninga na valeur ndeko eza makanisi omisali makanisi na yo contraire ya réalité contraire ya réalité bongo mokolo kolopoto akoloba na alingi esusu te epai na yo okokumba confort wana na vie voilà nde boye namonaka mpe baimage bazali kozongisa moto na mboka na ye apréféré se suicider pour ne pas être refoulé. Et c'est pas si. Et c'est pas si. Mais dans le bi calculette, on dépensait qui $5000, $6000 pour ça la démarche et apporte. Tant mon sous sur côté qui n'en dit là ma yuya. T'as dépensé plus que se déplacer à quoi. Bandila ko kata kota soko Tunisie soko Libye na bamboka wana yaba Maghreb o dépensaka plus ok na mikili ya poto okutani na réalité supposée fungunda processus tamo mosusu 3-4 ans o vivaka sans mokanda c'est là explique que okokyo tika la kosala te. Mais ce que mon taux qui n'est qu'on dombele, oh yo ben qui distrait, a vu 6000 wana, a vu ingeta, ma kantia potu eze kasi, na balolana mon miso. 6000 wana, a son bisoko ba jeune plante, ya lingolo, ya soko mangusta, avocat, mbila. A kei na ngo na mboka. O yo bengeli, biso ba distrait incompatibilité. Mwana poto ako kia kenda te. Me lero na kotanga te boni ya bana poto. O yo bazena ba ferme, bazena ba plantation, ba hectare, na ba village natal na bako. Na profite na pesa mbote na ndeko na ngai Songerno. Mbote na ndeko Mayele. L'Africain libre, Mbotena nande kolubokolo levi, Mbotena nande kontilulu, mon pepe. Nalobi lelo na kotanga te bana potoboni, oyo baze na ma plantation, hectare na hectare. Te kobenga biso ba disrete. Kozala te na nganda bangi, ba koti ba pesa toli oze ko benga moto wana rever yuma sans esprit po koti se esprit fo benda lika ya bangi te yondoze distrait oluki nzela ya mayuya e Dieu to mosumbula na ndambo na ba risque yonso ya bomo. Ok, na mikili ya poto, bako oka oma wate, kuyaki na nzela mayuya, oriskaki. Kuna foko ching, kenda kubwaka, luka nenge ya kukosa.
Luka ndenge ya koloba. Écoutez, tu as yopé 3 ans, 4 ans, voire même plus, 5, 6 ans. Soko to djuna mboula, moko to mboula, mi balo sa ki nan zila ya mayuya. Oko kyo sa la pe 8 ans. Ose instable. Wana na moto yo, raba distre ye yo kalifiye. Soko atwe ki 6 000 na ye, 7 000 na ye. Atwonga ki na mboka, nenge na uto roba tout a l'heure. Nzete a lingolo, nzete a voka, nzete a mbila. A sali bilanga. Na 6 ans wana, mafuta mbile salemi. Abandi koteka bavoka, abandi koteka lingolo. Tango mosusu mokola kokenda poto, polongola nyongo ya miso. Akoluka lisusu poto ya nzela mayu ya te. Po mondela kumona moto aze na compte bancaire. Aze un grand commerçant. Akeita mosusu kokotisela ye miso. Ako akorde visa sans risque. Te. Tose ko sala théâtre te. Tolo bakango to aka liboso na bino te. Po ya kolakisa moindo oyo. Mino ebuka na liboso na bino. Non. Non. Tose ba moindo tu. Kasi soko to ko ya ka liboso na bino. Kolandela likabo ye. Tata ke li. Kona se ati. E pa ina biso na eleko. Yango to komo ya liboso na bino. Po ya koluka ko soso lisabe. Boko kamo ate. Eme jake antorena Zidane. Abeta bale koleka Zidane. Ibenge. Ako chaka. Babolasi. Ako chaka. Bameshake. Ako chaka. Soko batusilu. Ako chaka. Basalakiako. Ako chaka. Ako chaka. Ako chaka. Ibenge abeta kabali. Abeta bale kule kabato wana? Te, likabo. Likabo. Likabo ndeko. C'est regrettable. Soko zeko kenza monsala yeto zeko saleze distraction. Fanda pe kanisa. Yamonde titre. Yamana kanabiso. Kanisa. Topesi yoka kandakisa. Na wito ye moto zeko bunda na nangona mikili ya poto. Surtout soko ba boya ki ngunda na ye. Oya ko bala soko ko bota na mwa chose. O souweta kate na vi. Rien ke po ya mokanda. Oya ko kom esclave. Ya mwa si. Rien ke po ya mokanda. Mais soko. O dzonga ki na mi solo na o. Na mikili. Soko na mboka. Mikili ya poto yenga ke zalera o plus facile. Po yenga ko kenda poto. Po fanda li susu mbola dzombe. Tant mousouko somba, tant mousouko longola nyongoya. Misondenge tolobaki. Tokolikia, aujourd'hui, biyano, 10 000 dollars ya banquier, na 10 000 dollars ya pauvre paysan, et zé na 10 000 dollars, et le ki 10 000 dollars na valeur te. Yon chese 10 000 dollars. Mbongo ya salite za abate. Tole ki na mituna ya mi bale, wana tomoni mama na biso akomi, nde kondombele, osatake na ba pasteur, po ba pesaka ni pamboli na mwasi, abala, yo lobi ba yebite soko mwasi, wana zala divorce. Bongo soko a divorsate, a balapete a divorsate a balapena noute mazako balapete soko pasteur a délivré a sali lisum matondo mama ngai motuneze malamu avantage a YouTube ezalaka okoki soko comprendre mission malamu te okoki o bandela lisusu po soso la malamu différent naba awa na ba chaîne na biso tant mosusu tango emisio elekaki basusu bazalaki na courant tel otiliki ekendaki wana réalité
ya bamboka ya Afrika. Soko pasteur a délivré moi si wana a sali mabe. A ko délivré ye na nini. Monte ma mabe ye bato ba komi na mweze de monte. Kozanga kobala ya bato toloba loba ya mwe eze de monte. Libale komi pasi cause pauvreté. Baboti bazé ko balisa ya bango bana na likanisi bazé ko teka. Facture a libale ze ko kenda na 2500 sans compter biye bako sengaka. Bakoma ko senga écran plat entre parenthèses LED. Homme cinéma. Place ba sengaka ba kolemé comme groupe électrogène. Bakaji a machangé comme koko ma te soko na 60. Bakoti sa isala ki velo kinga mikolele ki lelo nanke komi wewa moto. Joie dépense yonso okeyi na plus de 5000. Loué sal sala yonso 10000 dollars na moto sala kate. Libale komi rare, peu difficile. Soko bato bazé ko sala, soko misoloé, tant que tu ko bako sala, bolongola na ino likanisi, ya ko fanda na bureau, bati ba ordinateur ozé ko sakana na souris, te, tant que tu ko bako sala, monto a sala, ou ako boko le bouela boko, ou ako lon na lon, ou ako sala cordonnerie a sala, ou ako sala menuiserie a sala. Batonde basala. Mais cause ya pauvreté, une grande partie ya bato. Bakange mina ba église, sans rien faire. Mbonda tongo midi peto. Koli ekomi en titani, na ba ser moi, mi bale oyo, batia ka provision na ndako akotoko moi, ekolo ya loso, akotoko moi mafuta mbila, tomata mbuma, akumbeli, bandeko batika la na permanence. Bino mo viva kana mikili ya poto. Mondele pa zena demo ya sheliba kuna. Mese pe na mindele babalate. Baluka ra delivrance. Balongo la bango demo ya sheliba. To sa la part de chose. Part de chose. Da ki sa yenga na pesa ki ya koloba. Mwa si... Pasteur a évité ce quoi bala, mauvaise éducation tant au monsoussou, mal propre tant au monsoussou. Pour toko kiko tanga ba kompoteze etando. Toko utilise microte pour nako régler ba différents ambitions. Non plus, ba y a plume ba ko utilise plume na bango pour nako régler ba différents. Et c'est mon salat, c'est mon salat. Pour y éduquer. Pour y former, former. Et puis divertir. Maïmana ma koka, na mon salat, y est tous les ça. Tango yon son moto a tourbillé. Likambo na ye na molimo na démon alongoli bokasi ya kobundela ngo na mosu omoni sovre azar exalate na bon moi moi si mosu so komi impatiente po baninga batanga kina bango ba bale basa to akutana kina bango ba tilo pete na mosapi. Il n'y a pas comme une mal à l'aise. Retard dans la vie à moto, ils ont la caca soko se compare. Bokanga est loko yé na lobina bi.
retard na bon moi ya moto et ça la kaka soko se comparer na moto tango kutani na moninga asombi motuka bokolaka na ye botambolaka makolongulu bosakana ka soko na maya talie soko ne bale na terra madwa soko pena na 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 centre supérieur. Tango kutani na komi na motuka yo makolo. Oki monte ma pasi. Ah, nzambe tala baninga. Ngeza père te. Nga eze oncle te. Ngeze tante te. Ba pasteur, ba charlatan. Ba koti. Me ba pays yon so ya Afrique. Eze ko marchete. Ba tata mwa si ya ba pays Afrique. Nde lo kaka ba pays Afrique. Tout le monde. Ah, bah, pays en soi, Afrique noire. Et c'est le cas de tenir. Bah, tata, bah, si, y a pays Afrique, et le cas de pays Afrique. Tu es ni. Bisoto, goli, qui a. Naïno démonté. Pour ma coco, on a mis au bail. Ma koko na biso ba e baba ba demote. Mundele moto sele liyo kombo wana so kakumbe liyo demo. Kasi yepe oye bufandi kuna na bango. Ba kenta kabalu ka delivrance. Lelo to koma komona, pasteur azeko solola na demo ye azena kati ya moto. Ah! Bande kuna ngayi. Vraiment. Kakapo na sentiment ya christianisme. Nde geni ni boku ki okomate na niveau ya kososola keze loisir théâtre. Mais po nini bolandela ka pepa via bato wana te. Sima ya demo ya kati ya ye ya kososola na pasteur. Nini komaka sima ya bomo ina pa. Baba kisa ke lokote. Torobaki yango na manaka eleki. Tumba kia mwana malaki, na manaka eleki. Ba paste baza ko se servi na bechantillon. Baze ko se servi na bechantillon. Basi baze ko bala lelo. Rospe na li bale zete. Comme en Europe. Mwa si ako bima, tike li mobali message. Toki sa madesu. Oui, c'est parce que parité y est 50-50. Moi, si je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus d'esclaves. Et si je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Si je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus d'esclaves et de politique. C'est-à-dire que tu as clé à moi, je suis un peu plus de temps politique. Ou qu'on investir B, ce qu'on va changer dans même politique. T'es, t'es lié à ka, t'es juif à ka, t'es. T'es un bon moyen, n'a boyke, n'a boyoko pe n'a boyke. T'es un vie, non singulier, tope n'a pire. N'a boyoko tope n'a boyke. N'a boyoko moto a zéko vivre, a koubala, a koubota, a koulia, a koumela, a boken d'arape ba fête. A tata moumoko boko lobo, kuna n'a mboka, ba zéko koufa. Mouta ki fête sa meli obinagi. Wana maouiza la gite. Ce que commis pour investir, il y a un besoin pour y avoir un état individu. Si ma yisungi peuple, si ma yisungi peuple. Mais ce que commis pour y avoir la monsala, bah rejoue bandi. Namboka ya bino wana, bato basé ko kufa, bato baya ko investir. Tango kenda ka fete, tango zé ko boto, tango zé ko bina, tango zé ko changer bibelo. Ou alors, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit politique et pression, vous n'a pas la responsabilité. Mais vous avez dit que vous avez dit que vous avez en privé, vous avez dit que le président de la République a inventé la moi, je n'ai pas inventé le coup pour le coup pour le coup pour le coup.
Robo lula gelelo. Namboka yabiso. Moto asali yango président de la République te. Ministre te. Mais Madin RDC. Lokumu yamboka. Et salamaka na RDC. Mais président te. Le no soko sali et ton ayo soko tokomi ko produire soko ba capitaine ba mpoka soko ba munganza ba tilapia bénéficiaire ya yambwe na yo mais si malibanda ba lobini mbisi ya RDC te to ye bana ino ko tala mai ya molimo mai ya mosu pasteur A délivré Nini. Batoyon soba koubala mokolo mokote. Batoyon soba koubala na jeunesse te. Batoyon soba koubala na kibolente te. Batoyon soba koubala na kimokolo te. Batoyon so également bakobota na jeunesse te. Bakobota na bomwana te. Na ki na kimo. Basusu pe bakobota na kimokolo te na kimwe na loba. Moto na moto. Na tango na ye, na eleko na ye. Bana baba le ya mapasa balali mbeto moko. Kasi bakolota ndoto moko te. Ata kutu na koboto mona bango bazema mapasa. Me moto na moto na ngonga na ye. Comparaison de monisi biso toze na reta. Tobosani, na bafeki antérieur. Poto limbola na bamanaka eleki bomo ya lelo yamboka kate bomo ya biso ya liboso to uta to viva to zala bisika yonso to uti to kenda kato yaka to kufa kato bota maka ba yongo musu to zeko futa awa lelo na prison na vi prison te na biso eze ba nyongo ya veki anteri ya pase na biso to sope isi ba oh lona ke kutzoma kwa kubuka waneze notion leçon mobimba to ko solo ngona mikolo mise ko ya comparaison de même si bato ngambo ba pasteur basé ko profiter na naïveté na bi to ba ki yango église à 5000 personnes 50 babali bon monité que démon wana c'est plus fort que pasteur A Kangé Soko 4950 bateaux babalité. Non. Non. Tokoli qui a maman a vu aujourd'hui, Biano. To le kina motuna, yasukan de kondombele. Est-ce qu'il a copé sa témoignage à Mabé? Pour Tolandaka Papankusu, Alobelaka, reconnaissance ou anapé. Moto aye, kolaki sanzambe, na pasteur na ye, kazali, reconnaissant na mwe basale la ki. Maton dondeko, papa mkusupa kolobelaka, reconnaissance, ingeta. Soko moto asali yo bolamu, bako zongi selaka yo bolamu. Tango kaka bato bako maki ko sambe la en kriyan, Ezala ki tango bato esengela ki baso sola ete, nzambe abungi na Félix. Ndenge bakomela bino na Biblia, na Genèse nzambe tango yonso azaki ko yasoko ko lukada na Eve, azaki ko kuta bango. Mokolo akuta ki bango tende mokolo akoma iko belela. Adam, Eve, boze wapi, Bango balobi, to batamiyo. Ye patuni bango lisusu. Wana ye nzambe. Bo bateminga yi wapi. Pepo nini. Balobi, poto za bolumbu. Nanya ebisi bino ke boze bolumbu. Satan kosi biso. Donc, te Satan, ça a dit que solo là, na dana Eve, nzamba yi ba kite, amona kite. Tango ba yo ki ba paya nzambe, ne ba ke yi ko batema.
Nzambe pa luki bango esika ba mesena kokuta akuti bango te. Ndaba ndiko belela. Tokoliki ya mokolo kaka na mboka ye bato bakoma iko sambela ya koganga. Esengela ki ba comprendre Nzambe ya bungi totalement na mabela République démocratique ya Congo pe ya Afrika. Akomi mosika mpwa yo kafu kuganga. Tolobaka ngona ba manakele ki force ya konganga na losambo. Tango bato bamoni makambo eza ekosimba te. Seke milimo yeyaka kosunga biso Nzambe akomi mosika. Yo na ndako okosenga tata na yo eloko na koganga ongangi po apesa yo eloko. Mwana ya yo moboti moto tuni motuna po pesa ye loko ofonganga ifo abelela akosenga eloko atelemi na balabala ze koganga papa e papa pianga mikate pesa nga inguba tokoliki ate tokoliki ate elamba osombeli mwana na yo. Eloko ya masano sombeli mwana na yo. Fwa kenda kopese lao matondo na kwa. Po se sentir koze tata. To mwana aze rekonesan. Tende konongai. Kanisa malamu. Kanisa malamu. Kanisa malamu. Temwanyeje waneze. Po ya koluka clientelisme. Baze koluka. Ba client. Tout le monde qui échantillon. Mais bon, bah, ça là, éventé. Il y a un il y a un soi disant, bah, mon aka, yézu, n'a pas été yézu, ni bah, mon aka, et ça, l'acteur, il y a film, tout bah, mon aka, yézu. Maintenant, on a un déco, il y a Régibo Sunga, Nabilongi, il y a yézu, bah, visage, il y a yézu, maintenant, ou un abino, mon robot, pour na, et l'ongi, il y a yézu, ni bino, bon. Bokolo toko, toko kumona kana vision. Témoignage. Pozo ki sa matondo na Nzambe fwa ya koganga ngoli boso ya bato. Tu ebite soko Nzambe wana ya Biblia. Oya tambola kana bapa ya moto. Soko na Nzambe tata keli kona seo biso tu ebi etre supérieur a kumona kana mai. Na mabele, na sea mabele, na kati ya moto, na kati ya mabanga. Ako mwono kona mitema ya bato. Iya mboro balikambo na makanisi. Nzambe wana mwoni, pea yebi nini yozeko kanisi. Po jongi sele matondo, fore kalibosu ya bato, yeza la amplifiye. No. Wana basali yango po na clientelisme. Basali yango po ya kuganye clientele. Moto auti kujwa mkanda, na mkanda ya IDPS, na mkanda ya BDK. Po nina jungi sa matondo na BDK te, fwa ye epa ya pasteur. Te fwa jungi sa matondo na IDPS, parti politik, esala ba desordre mingi ya mboka, ba militant ya mboka, kima mwa mingi, na kadre ba tele misa opposition, voilà, ba koki ba pesi ya mkanda. Makambo ya Nzambe ze nini nakati. Église, on a pesa kakanda. Préfecture? Bolo banaïno. Préfecture? Église, pesa kakanda. Mais tous les kolobango mbalombala, yé pasteur. Pour n'imiter, abendi yo mondimi, sans qu'on prépare ngunda. Ah, parakara machine, parakara bondoro, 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 bondoro. Kenda kuna luba, bapesa mkanda, uye koluka. Membo sara bango peba, beba. Bexorcise wana. No, pastor, nga ina ringi, na onction na yo, nga na kukosa te, na ze mwana ya Nzambe. Na kukose la mboka makambo te, na zaraka recherche te na peyi.
atia losambo mwana nzambe akosaka te ndenge batangisi bino na biblia me tango bobongisi lokuta okei na mwana ngunda ngunde simbi oye kotemoigne poni oze rekonesa na nzambe voyez utiliser que vous voyez nzambe pokuna bolobi makuta nyonso eze ya satan ba makuta yonso boko utiliser eze ya satan ba bosembo ba malamu yonso nde ya nzambe oyo yo uti koloba kuna tata angazala ki cadre ya un père kabila tango akoti aluka ki aboma yende biso nyonso to palangana wano itilize nzila ya nzambe bongo pese lengo temoignage poni na bato okutu basungaka bino na kotongana ino lokuta yango boremerciaka bango te bokimi mbangu epai ya bapasteur bato bayambaka bino na bandako ya bango apesi o briefing ya mikili ya poto boremerciaka bango te bokimi mbangu epai ya bapasteur po benda baklient mosusu yango baze kosakana na basi na bino yango baze korondre bino de plus en plus ba pauvre te kokumisa nzambe kozongisa matondo epai ya nzambe okozongisa yango na ntongo na sa motema olamokisa oloba losambo ezali lisolo ya mwana na tata kusa mbila mo kompoze kusa mbila oyo tokoma koloba kosambela kotia mbela na kimia na tondi yo botondi tata mozalisi wa bikela mobiso na kimia tata omizalelaka ozali mpe okozala tata ebandeli ya manso tata yo nde manso na zongiseli bango matondo na tondi botondi na fumwamba mpungu tonda lezo nzambe bankoko bangai babelelaka tokolakisa bino balolenge ya losambo bokososola ete ntango me soko mwana azai na salon ozai na chambre mpo benga ye okoganga okoganga te okoganga te okobenga ye na kimia yonso mwana ayoki mpe akoti mais soko azai na véranda okomanisa mwa mongongo bongo soko azai na balabala mongongo emakisami bongo soko azai na kwa mongongo ebakisami lisusu makasi koleka makasi koleka lolenge wana bankoko babiso bayebaki nzambe azai na nature bazalaki kokenda mosika te na natire alobi na se ya motema alobi maloba makema yokani adweibia ntango bato bayambi bonzambe ya bapaya petit a petit bakomaki komona ete bokasi ya molimo force spirituelle kotika bango lelo bato bakoma koswanisa nzambe moto azai koganga ondira azai koluka kobunda na ye nzambe bongo fui nsima ya konganga fui ezete fui ezete pauvreté misère grincement dedans bato sans position ntango wana bato bazali konganga banda tongo te pokwa kote moko mama moko azali kotia bitekuteko nsima soko ya 2 3 4 5 metre ati mokokoli ya lingolo azali kopusana mpo nini ati ndunda mpo bomoi ya mokolo na mokolo alia mpo nini ati lingolo mpo nini ati mbila mpo mikolo ekoya ata soko na kozala te bana bankoko bangai bakuta eloko sesa yango makanisi
bite kute ku mpo ya kulia mkolo na mokolo akosala misolo ya mingi tena mite kute ku na matembele makotia yango mpo ya kulia na ye po manzete ya ze kutia ekujwa mbule kujwa ntambo mbula mitano tombula motoba merokola na bakati ya bambula wana ye fabika ye na bana libota fabika yango wana ze kutia milona ya ya lumba projet court terme na long terme moyen et puis long terme olona ki mokoko li moko ya lingolo te kobota nzete ko pesela yo ba mangolo boni panda mbola boni me bato balingi ko sala ya mote yango ndeko ya motu na liboso abengeli ngai distrait ya kubenga moto wa mayelo yo atie sulu ya malasi ba pantalon minene sapato minene azeko koleka balabala yonso mikilisa yaki ye wana kubenga moto ya mayelo tebo sala bokanisa on ne mieux que chez soi mboka ya bato mboka ya bato mikili ya bapaya, mikili ya bapaya. To uta. To uta. To meseni kope sa bato rezon, nasima. Soko to yoka kitango moto anazara kikoloba. Foto ti ya cravate. Esenga kito sa l'émission yena français. Fobo jwa considération. Et c'est là qui tout ça en anglais. Té. Yo moto zé koyo kam kota so soli sa moto. Pa koyo kam kota wo té. Ba chinois ba yaka ba sangé naka. Zomi. Ba présenter projet na bango ba sangé si mi solo. Ba yoko e vrai. Pourcentage ba kabwe. Malembe malembe dingi mi solo zé ko mata. Ba zé ko élargir le champ. Bongo bino boko kuka kusala yango te po nini. Soko kosangisa misolo po kofuta ba jeune garçon ki noa basala mosala ya kotumba banzila babima na balabala kosala desordre ya koprovoke la police wana bosangisi misolo. Tete olobaki eza etumba. Po nini kaka mabe ezwaka esika na lombangu koleka bona mweza etumba. Me bokoki mpe kosangisa misolo tokenda kosala projet. Tozé na ba fruits belé bato bazé ko mela ba jus artificiel ba colorant ozé ko causer du tort na santé et c'est ba produit cancérigène pour nini té bino bo sangena boti a misolo bo ya ko sala ba jus naturel parce que les sabandé ko na bino soit disons bino bo bundé la ka bozaka na souci na bango ka ko finga bon mais politique ko lia na bango zé ko préoccupé bino té mais bo ya ko sala ba ferme. Comme ça, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a chambre froide, na ba tracasserie, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a deux, trois ans. AVC, il y a un peu de temps. Tokanisa. Tant que somba que l'amba est 2000 dollars, et ça la cambole a boni pour moi des échos qu'on accélère. Le roco qui pour la ta soko, mazanton moi à 2008, au somba qui a 12 000 euros, au régné n'a pas l'élo. Et comme il expirait, et comme il périmait, Bolimbisana utilisait le terme one pour Folanda mode. Bato mosusu lelo ba mibenga ba mfuwa kuputu. Wana likanishina yo. Bongo mokolo yako bengana doko kufu ele pa inangate. Kenda. Etande zengonga busufuto kabona pa mokolo malelo. Tokanisa.
soko toko kanisa nde toko eba kubondisa bomo inabiso kime afumu kimba mbalongo pe bankoko ezalo mabota mabino tokutani na posezeko ya pona manaka Isusu matomo.